Njora na kati ya 4 saison na Kisi Njora, banda cope ne ya miziki ti lelo, Kisi Njora akenda nanu Poto te. Bamama ya Château Rouge soki balobi okoleka te, okoleka te. Ti lelo Miride na aleka na Château Rouge te. Base Sankara azoluka asala makelele parce que Werason azosala album na ye, azosala single na ye Protéger Base. Sankara azovilipender nkombo ya Wera sur les réseaux sociaux. Sankara aluka alamwisa de la Forêt mpo de la Forêt na ndenge ya musique alali to eza réalité. Na télévision, Ahmed Mukendi devant la caméra, Abed Kitenge derrière la caméra comme d'habitude. Ave Maria, chaîne ya perfection, chaîne du moment, chaîne oyo tosalaka makambo kaka ndenge ezalaka, kaka ndenge toyokanaka na baabonnés na biso. Ave Maria, on est là, on se bat jour et nuit mpona kosepelisa bafidèle abonné na biso, bato bazwa temps na bango ya kos'abonner na chaîne na biso, longonia na bino. Bato mpe bazwaka temps na bango, soki tokoti élément, bapartage, balike, bacommenter, longonia na bino. Balobi Poto eza ya koyinda. L'heure est grave, l'heure de la vérité est arrivée avec Ave Maria Télévision. Poto eyindi, matière ekoti na ndenge moko ya kosakana te. Voilà, yango nalingaka kozala Congolais, yango nazalaka na esengo mingi quand je me réveille, namoni que je vis à Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo, mboka ya baPatrice Emery Lumumba, mboka ya Werason le roi de la forêt, mboka ya JB Mpiana, mboka ya frère Mike Kalambai, mboka ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, Fatshi Béton. Wana nde Congo. Congo eza elengi koleka partout. Kinshasa eleki partout na elengi, mais Congolais, place to azalaka, osentir que non, Congolais aza wana. Yango nalingaka mboka oyo, nalingaka mboka oyo na ntina parce que vieux Njora na kati ya 4 saison, tomonaki baimage na baréseaux sociaux, tomonaki Kisi Njora ndenge akiti na kati ya mikili. Tokolobela yango lelo na kati ya Ave Maria Télévision. Qu'est-ce qui se passe derrière l'arrivée ya Kisi Njora na Europe? Nani amemi Kisi Njora na Poto? Héritier Watanabe moto amemi ye na Poto? Ndeko ya Kisi Njora moto apesi Héritier mbongo amema Kisi Njora na Poto? Héritier Watanabe aluki polémique na papa chéri JB Mpiana parce que Kisi Njora ara porte parole ya BCBG, Kisi Njora ara porte parole ya Quartier Latin, Kisi Njora ara porte parole, pardon, ya Fally Ipupa Dicap la Merveille, aigle apumbwaka toujours likolo. Kisi Njora ara porte parole na ye na baorchestre wana. Kisi Njora aza na carrière musicale evimba parce que Kisi Njora moto alelo te. Vieux Njora aser na biso, moto akala ya Barumbunga, nayebi ye, tobenge maman mpo aza mokolo, aza mpe mama, aza na bana presque baâge moko na biso. Soki aza na bana presque baâge moko na biso, etant tomona baprince Babia, bana nkasi na ye, c'est que c'est une maman. Parce que banda Kisi Njora banda cope ne ya musique ti lelo, Kisi Njora akenda nanu Poto te. Poto ya Kisi Njora ezalaka Goma, ezalaka Kenya, ezalaka Ituri, ezalaka Rwanda. So ake kuna, asali bavideo egoma, egoma eleki Poto. Mais siko lelo Kisi Njora, nde naloba boye, ndenge abeda ofilme nga bo, Kisi Njora aza na kati ya 4 saison ana Poto. Awa tokoyeba bavérité. Tozalaka branché, tozala scotché, topartage, tolike, tocommenter. Awa na kofungola bino vérité ya qu'est-ce qui se passe derrière voyage ya Kisi Njora na mikili. Et puis bamama ya Château Rouge batomboki, bamama ya Château Rouge basala kombo nga mwana moke nayoka Juna Mumbafu leve biloko abwaka bamama ya Château Rouge, boyoka lisapo ya port pore port wana. À l'époque, Pepe Kale bazobwaka bamama ya Château Rouge. Musique tout ebeta na Congo, tout le musicien ya danger bayemba na kati ya mboka na biso, libanga ya bamama ya Château Rouge ezangaka te. Allez-y comprendre influence ya bamama ya Château Rouge baza nango. Bamama ya Château Rouge soki balobi okoleka te, okoleka te. Ti lelo Miride na aleka na Château Rouge te. Ti lelo bamama ya Château Rouge balobi yango. Bango soki ofingi bango, okoleka te, okoleka te. Kisi Njora, bamama ya Château Rouge batiele libanga, babi akoleka te. Di mur de Berlin, vieux Njora. Deuxième dossier, analyse na biso, moi ça me fait mal, ça me fait mal komona. Sankara de Kunta, Wewa, domestique riche, na ba mutu azoloba par rapport ya le roi de la forêt. Deux fois ça fait mal, mais na omeka mpe kosolola na ba fidèle abonné na biso, tomeka mpe koyeba qu'est-ce qui se passe. Manzaka Mankoyi aprometaki biso tokoyamba ye l'un de ces quatre matins, tokoyamba Manzaka Mankoyi ya Werrason, abetela biso réellement qu'est-ce qui se passe. Sankara de Kunta na Maison Mère eza base, eza bacomédie. Ndenge moko oyo alobaki ke Sankara de Kunta aime trop faire des comédies, eza bacomédie to eza nini ezoleka na kati ya Maison Mère? Tokolobela yango mpe na analyse na biso. Donc d'entrée de jeu, bokota, bokota, bokota ebele, boyoka elengi ya YouTube na eloko wana fort emoura de la presse, boyoka elengi ya YouTube. Mami Bidin Ivete Kalombo, mwasi Nzambe, mwasi ya pembe, cauchemar ya baapuchu, cauchemar ya Bachinois, cauchemar ya Bamirinda. Mwasi oyo ndenge abengaka journaliste intello, bibliothèque vivante ya bibliothèque. Mami Bidin, c'est une bibliothèque. Banini ye azali a bibliothèque, ye aza référence ya bachroniqueuse tout. Ye moto apesaka bato courage ya kokóma bachroniqueuse, ye motu asalaka mosala yango avec perfection. Mami Bidin, napesi yo mbote place kolanda nga. Hermique Falai, toute la grande team ya Yvette Kalombo News. Lelo masana nga lelo, joyeux anniversaire malgré en retard. Libanga nga na Ange Kaka, terminateur de la presse. Toye siko awa ndenge Ange Kaka alobaka na kovandisa sikoyo banani, na kovandisa baabonné ya Avema ya télévision. Queen Nenela Chakiti, vanda wana. Nino Mongo, Mariam Badimu, Didine Triple N, vanda mpenza wana, bovanda boyoka sikoyo masolo ezoleka nini, masolo eleka ndenge nini, qu'est-ce qui ne va pas, nani amemi Kisi Nzoka na Poto. Tomonaki, on a vu une vidéo qui a circulé sur la toile, Kisi Nzoka na kati ya avion, aomata Air France, aopesa Héritier Watanabe merci. Bon voyage. Merci boss. Na bana boya nayebi te soki petit na nga oji na nga yabenga nga jene, petit na nga Omega, nayebi te soki akocontredire nga. Ndenge tovandaka boye, biso tu torevaka Poto, moto akosa yo te, à part ka Faci Beton ayaki mwana Poto, yakenda Poto ntongo nde arevaka su Poto te. Mais ngai navandaka boye, soki oyebisi nga na soir oke Poto, esengo moko na kozala nango na motema oyeba te. Donc Kisi Ndiora ti ndenge abandi osala bachronique musicale na ye, ti Kisi Ndiora abandi bafali sika, ti emo akomi Fali bololo, ti Kisi Ndiora akoma JB mutu mabe, ti Kisi Ndiora akoma Kofi mutu mabe, je comprends bien que qui vient Ndiora anda onyonga mpo bato wana bamema ye mikili te. Donc rêve ya Kisi Ndiora ezalaka un jour akende Poto. Siko bino bato boenviaka Poto, bosanaka na bana Poto. Tala lelo sikoyo Château Rouge, bamama batomboki, balobi Kisi Nyoro afinga bango, Kisi Nyoro aleka na Château Rouge te. Keba oya okóma Poto ya kobatama na kati ya palin. Oke Poto, obeti 2 mois, mais obimaka te, otalaka kaka TV wana nde mona kini kaka. Okeka Poto, ovandi na palin, obimaka te. Selon les échos qui nous parviennent, selon les échos qui nous parviennent, ce n'est pas une affirmation. Navandi awa te, natie caméra na oloba te eza ya solo, non, eza kaka analyse to partager. Selon baécho ezoparvenir biso, balobi Héritier Watanabe aide kaka Kisi Ndiora akende Poto, parce que Héritier Watanabe na ambassade ana crédibilité. Donc Wata akotema na n'importe quelle ambassade, bapia ye visa, bapimele visa te mpo Wata akenda bapoto. Parce so bamoni Wata aparraine mutu moko boye, amemi na Poto, na ambassade mpe bakoboya te, parce que mundele ya mystique, mundele avant apesa confiance, il faut passeport no pene etonda plein na bavinete bahéritier Watanabe abanda kokende Poto ya liboso na 2002. Ça fait 20 ans jour pour jour Héritier okende Poto, selon les échos qui nous parviennent. Mais ça reste une information à vérifier. Je n'ai pas dit que c'est vrai, mais c'est selon les échos qui nous parviennent. Abi, mutu apesi mbongo eza ndeko ya Kisi Ndiora. Ndeko ya Kisi Ndiora, vrai nom ezaka Christine, maman Christine. Donc mutu apesi mbongo bamema mama Christine na Poto eza ndeko na ye. Nde mutu aplaide kota ya Wata, alobi Wata aide ye, vie Ndiora amata nord. Parce que nord oyo vie Ndiora amati, mama Christine te soki akozonga to akokima po pota mystique. Même nga mpe abet so bosalaka moninga na Poto, boregretter. Nasaka ndenge bamisia Fabrigas basalaka, bomemi nga na Poto, makambo kutu bomemi nga nasala, nasalaki bango na mikimi nzela na aéroport. Nabe na vie mowali ya ndenge nini ya ozwa nga, mais nga na posa ya problème na mama ya Château Rouge te, mpo naboyi nakoma na Poto, bamama ya Château Rouge babakenda mwana wana Ahmed amanka biso respect, aoleka awa te. On a vu des images sur les réseaux sociaux, bamama ya Château Rouge balobi Kisi Nyora amanka bango respect. Bamama ya Château Rouge, la plupart bape bacombattante, hein. Mbala mosusu badéclaration oyo Vieux Nzora asala na Rwanda, yango makambo tosalaka na vie erattrapaka biso kaka. Mbala mosusu badéclaration oyo Vieux Nzora asala na Rwanda nde bandeko ya Château Rouge basiliki, peut-être bafutisa ye mpo kase mpo Rwanda makambo esala Congo. Ngai babaka mokolo nakuta na président ya Rwanda, gauche droite bakangi ngai, nakuti kasho. Ngai nalingaka na ngai ete mposo na raisonne. Bandeko bakokufa na Beni, bandeko bakokufa na Baituri wana, na Bagoma. Le 25 décembre, bandeko bavandi na Beni na bar, bombe pena éclaté pena bu na bar, trois personnes bakufi, plusieurs blessés, le 25 décembre kaka 2021. Oyo siko mboka bongaki elinga Rwanda. Ngai olinga Rwanda te. Nga so botindi nga Rwanda, eza kaka ndenge Mobutu asala na ebemba bizima kaka. Nake mpenza Rwanda, nakoti mpenza bondoki awa na Kini. Nake Rwanda, nakangi Paul Kagame basinga ndenge neti na Kini awa totia batia mpenza guerre. Bolimbisanga, nafungoli parenthèse. Batia mpenza guerre mpenza Barwandais na Bacongolais. Barwandais ka ndenge ngai nakozwa ata 5 Rwandais, Abed azwi 5, Omega azwi 5, petit na nga George azwi ata 12, totravaille bango mpenza mbuma bo baa basante moko médiocre. Mais Kisi Nyora, yo okenda Rwanda, okenda koloba soki banini na Rwanda. Lelo wana na Poto, si c'est Héritier Watanabe, Boss Live, Gogan Totorino, moto na tembe, moto amemaki Vieux Nzora na Poto. En tout cas, le président Wata, merci mpona geste wana osalaki. Soki mpenza ndeko na bango moto apesaki mbongo mpo amema Vieux, parce que je crois pas que Héritier manque de l'argent, mais soki mpenza ndeko na bango mpe moto apesaki mbongo mpo amema mpe Vieux Nzora na Poto, ndeko na bango, merci. Mais Nzora, il faut yeba kosoigner. Kisi Nzora boye baka kosoigner. Yo oza na Poto nesi nga boye, je suis très content ya omona sœur na nga Barumbu, mère na nga Barumbu, mama Christine ala Poto. Pour Chris Nzora, na musique ya Congo, elle n'est pas à présenter. Kisi Nzora aza motu monene na ndula Congo. Kisi Nzora aza porte parole pena ya monene na ndula Congo. Kisi Nzora ainspira bagina PMF. Kisi Nzora ainspira bato ebele, voire même bayaya, mpo ye aza amwasi mobali bayaya mpenza. Vieux Nzora, sœur na nga pena ya Barumbu, mère na nga Barumbu. Donc Kisi Nzora aza na Poto. Actualité eza yango na Poto, mais tokoluka toyeba, parce que biso awa ezalaka bilobilobi te, awa ezalaka vérification à la source. Tozwi baeko ke moto amemi Vieux Nzora na Poto eza Wata te, mais eza ndeko na bango moto apasse par Wata. Ezala ndeko na bango, ezala Wata, nous on n'est pas contre ça, mais ce qu'on veut juste que biso Bacongolais tozala reconnaissant, parce que Poto nde moto esungaka biso awa. Soki oke na baagence oyo eza na Kini awa, baagence ya batransfert ya bamonnaie, soki oke na baagence, okuti 100% ya bato na agence, 80% bazozela mbongo euti na Poto. Bato ya Poto, faut tozala reconnaissant l'égard na bango. Bato ya Poto lokola baqueen Nenela, à l'occasion derrière abengi Ahmed Morel Andeni, faut fêter kitoko 200 mbale ye na bonne année, à l'occasion de rien. Queen Nenela, libanga oyo naobwaka ye, échanger Queen Nenela te. Bato lokola banino mongo, ovandi kaka boye kaka kamare ye. Bato lokola badidine triple N, Abed Kitenge, ovandi kaka bouge boye, asololi. Bato kaka bamariam Badimu, journaliste ya kitoko mpe ya propre, ya mayele na kati ya mikili. Donc Poto, tozala reconnaissant na bato ya Poto. Concert oyo Fally akobeta na Bercy na concert oyo Fally akobeta na Grand Hôtel, epakos ya ndenge moko te. Epakos nakini tokemba Poto baa na lare na banga bato ya Poto, po bango nde basalaka tozala. Me bato ya Poto ya baloyenge lokola bavieux na nga banani oyo, nabangaka bino te kua. Bato ya Poto basala baloyenge ezanga ntina, nabangaka bino te. Me bato ya Poto baza aa na Poto, ma investir awa na mboka, aa na neti mokolo chaine mwana Poto apenga boulot, apenga bet boulot na fin du mois ya kokoso te. Nabengaka te: "Allo madame, le 18, le 19 ekoki." Bafininga mwa 200 na ngai. Moto ya Poto apenga mosala. Donc biso bakisi Njora, biso baAmed, biso banani, tobangaka bato, topeka bato ya Poto respect. Neti awa Château Rouge nde mpenza vrai mikili yango wana. Wana nakenda Poto te, mais Château Rouge, bamatonge na Bruxelles, oza te côté mpenza communauté congolaise ezalaka kuna na kati. Sikoyo yo, sikoyo baboyi ke non, Kisi Njora okota Château Rouge te. Ah, na regrette. Bopartage, bolike, bopartage, bocommente. Tofongola deuxième dossier na biso. Oyo eza chaîne na bino, bosoutenir chaîne oyo. Chaîne oyo ememela bino bavérité, chaîne oyo ebukaka lokuta te. Chaîne oyo tolobaka bosolo lokola ndeko na nga sango ya bosolo na politique alobaka bosolo. Deuxième dossier na biso show ezali Sankara de Kunta, affaire Sankara de Kunta et Werrason. Qu'est-ce qui se passe derrière cette affaire? Makambo ya Sankara de Kunta na Werrason ebandi depuis année passée. Nga na rappelé pire petit ya ba pire petit ya Werra. Mabitaki naza pire petit ya Werra, mais pire petit ya ba pire petit ya Werra. Mosala na biso journalisme oyo, so nasali effort namona Werra, na omona Werra. Mais à travers bandeko na ngai ya presse, ya média, toomona bainterview oyo Sankara de Kunta, baémission oyo Sankara de Kunta azopesa bango. Dernièrement nalandaki ye chez Vincent Chiluzi, nalandi mpe réponse ya Werra. Sankara de Kunta alobi ye na Wenge, ye amwana mosala ya Maison Mère te, mais amwana mosala ya Werra. Sankara de Kunta alobi ye aza vice président ya Maison Mère. Sankara de Kunta a reproché Werra liboso ya caméra, alobi oyo akoloba mpona Werra. Sankara de Kunta atangi baninja sika te, atangi bato oyo bakota mbutu mbutu na Maison Mère. Est ce que eza important? Sankara de Kunta, wewa na oyo Werra asali mpona, est ce que c'est important kokende koloba mabe ya Werra na TV? To yo soki oza na réclamation ya kosala mpona motu akosala mabe pa Werra, il faut que osala réclamation na TV? Pourquoi pas oyebi ndako ya Werra, oke pene pa Werra, kokoko presse, bokoti, bovandi, bosololi? Sankara de Kunta toyebaka yo te, Blaise Élément toyebaka, c'est grâce à Werra ye JB Mpiana nde toyeba Sankara de Kunta ye Blaise Élément, Roger Ngandu Mosaka, Héritier, Babi Ndombe, soki Flamme Kapa, tout ça toyebaki bino te. Bozalaka na bino bamusicien, obanda kobeta guitare oyo, balinda énergie, bazizel, babibisa, tous les bato oyo boyebana ebele balongo epa Werra baza wapi? Ntango ntanga bakoma musicien oyo azalaki epa Werra, oyemba danze, balongo epa Werra, eloko moko te. Bato mutu mosusu mpo obonga na vie, esengaka ozala noka mwana mosala ya mutu. Biso tokoma baprésident, nani akoma moto ya pusu? Kongo mobima ekoma bapatron, nani anokombola bandako? Kongo mobima ekoma bamillionnaire, bona nani azolonga bapoubelle? Kongo mobima tobonga, nani anosala bacirage? Kongo mobima tokoma na mbongo ebele, nani anoteka mai ya eau pure na balabala? Donc motu na moto aza na cope Nzambe apesa moto mosusu abanda pusu, banda 1932 ti akufa, kufika pousse poussière, kufika pousse poussière, pardon. C'est quoi ça veut dire? Que Nzambe alingaka ye te? Non, Nzambe ana façon apesa mutu aréussir. Sankara de Kunta, moi je te condamne, mon frère, mon vieux, avec tout le respect que je te dois, domestique riche, patron, moto agana vie, enfant, ami intime ya Fally Ipupa. Ce n'est pas important ce que tu fais, Sankara de Kunta. Werrason, c'est une icône. Werra, c'est une légende. Werra, c'est pas n'importe qui. Werrason, c'est ton vieux. C'est la personne la plus proche ya famille Ngiama. Namonaka oyo mpenza na baexaucé, bagladi, bamampata, au secours, ozoganga tutu pembeni ya Wera. Nokende États-Unis, amemako na États-Unis, yo okenda Poto mpona Wera. Sankara, soki lelo bato bayebi Sankara de Kunta, bayebi Sankara mpona bandeko na biso bajournaliste. Quand vous recevez des gens, il faut borecadrer bato comme l'a fait. Moi, j'ai natala émission ya section musique ya ene na nga Nati Lokole, namona Nati Lokole abengani mutu na plateau mpo achrétien Ferre. Neti ngai so na yandi na émission nango, chrétien mutu moko boye asala mpo yo ozala na korecadre, tokobunda mpe ata en pleine émission mpo na oyo recadre yo. Bawera, baJB Mpiana, baKoffi Olomide, bapapa Wemba, mpe ya son âme, général Defao, mpe ya King Kester Emene ya motu nanga mpenza, paix éternelle à son âme, le vieux King Kester, musicien préféré na nga. Baza bato moko, il mérite du respect. Sankara aya pire petit ya bamama ba Château Rouge. Sankara aza pire petit ya barik Mandala. Sankara aza pire petit ya pasteur Denis Lessie. Sankara aza pire petit ya bamama Château Rouge. Sankara aza pire petit ya bato ebele. Mais Werrason, on doit les respecter. Wera mérite du respect, hein? Wera, c'est un ambassadeur de la paix. Wera, c'est un papa. Neti nga nde na boye, soki namoni ke mutu moko boye, neti madame na nga asali nga mabe, madame na nga azolese nga, nakozwa telefone, abengi madame na nga: "Madame, il faut tomonana." Non, madame, omoni nde tosala mosala, j'ai pas tanga madame ya mwasi te, madame na nga, boss na nga ya boulot, abetaka kasoka na ba madame ya nzele na nga. Donc madame, affaire oyo esimbi te, oyo koleka na TV kolobaka no Wera aza boye boye, non Sankara. Na Wenge Maison Mère leader aza ka moko Wera. Sona nanga porte parole ya Wera te, mais naza ka indigné par rapport à makambo oyo Sankara alobaki mpona Wera. Naye mpe koluka mpe débat te, droit de réponse na Sankara te, parce que ce qui se passe, je ne maîtrise pas bien. Mais moi je me suis focalisé sur Sankara azoloba. Naloba ata nde comédien na chambre alou alobaka vilipande, Sankara azo vilipande kombo ya Wera. Toi avec tes gros français là, vilipande sur les réseaux sociaux, à chambre alou, l'humoriste. Sankara azo vilipande kombo ya Wera sur les réseaux sociaux. Sankara Ninja Sikatenda, ou Maison Mère, tout, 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 bateau, tout, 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 Wera c'est un humain. Dans chaque œuvre humaine, imperfection ezangaka te. Wera c'est un humain, imperfection ezangaka te, donc allez-y comprendre que Wera aza parfait te. Wera mpe aza nzambe te oyo asalaka mabe te quoi. Wera aza ne mutu, soki mabe ezali, Sankara luka Wera bosolola. Je crois pas que Sankara soki epa Wera, Wera oboya yango na mituna eza base. Sankara azoluka asala makelele parce que Werason azosala album na ye, azosala single na ye Protéger Base. Sankara aluka alamwisa de la Forêt mpo de la Forêt na ndenge ya musique alali to eza réalité, question mark. La suite nous en dira plus. Abonnez-vous massivement sur Ave Maria Télévision. Nino Mongo, je te salue. Didine Triple N, Mariam Badimou, Queen Nene la puissance, ah, Queen Nene la assurance, Tina Lukaou de Bruxelles, ma grande sœur propre, napesi yo mbote, la bière de luxe na ngai, partenaire na ngai, bureau na ngai, ta présidente ya ONG Aftenab, non sœur Mobo asungaka facilement, asungaka bato te parce qu'elle a de l'argent, mais asungaka bato parce qu'elle aime les gens. Abonnez-vous massivement, tokutani mbala nsima.